Babi na sali mpo moninga nini tanga masolo boucle. Babi na sali mpo moninga nini tanga masolo boucle. Soki nde la vie na caractère mabe, soki mobali omoni ke mwasi ezosimba te, kende kende osala vie mosusu. Yo ovandeli kaka mwasi yango ya mabe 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 mabe. Non, se mwasi aza mabe, kaka yo basinga te, kende. Est-ce que ezali kisi te ya gato? Association ya biso nyonso ba lisbol ba groupe sans souci ba groupe nyonso ozokoa c'est-à-dire biso nyonso toza na kati ya ntpc mais comme zani azalaki chic choc loyenge na organisation ya ntpc fallait quand même ata membre ya chic choc azala na organisation ya ntpc. Alors eleki na conclusion, toza masumu mabe, eza pas de problème, bapesa te membre conclusion yango wana. Donc solution ezwama. Voilà, mais président, osouhaite lelo baartiste comédien nyonso balela ya Djani na lolenge nini mpo tokabwana na yo? Mais tosenga tolela Djani na kimia, parce que Djani na mosala oyo asali mpo na Congo, epuis mpo asali mpo na vraiment na bafanatike na ye, tokolela Djani na désordre, tokolela ye avec honneur, tokunda ye avec honneur. Donc Djani, tolela ye na kimia, tokunda ye na honneur nyonso, parce que asali trop na kati ya Congo, c'est ça. Mais soki tokoloba tolela ye mbilinga mbilinga lokola bato ya désordre, non, po tolela ye na kimia. Quels sont les bons souvenirs ozogarde ya Djani Faye? Nyonso koyebana na ngai na ye, banda toyebana ti akei, vie nyonso tout topasse ensemble, basouvenir ya malamu. Nauti ozala kotourne na ye babiloko moko na 2022, tokende 2023, tobanda kosala babiloko ya suka wana ya voisin, tobanda kotourne na ye. Donc tozalaki ensemble, donc makambo ebele. Merci beaucoup, président. Merci. Mbinza ake Mbinza, baba Djani oyo moni oke Mbinza ake Mbinza, na biso tovanda Echechere, ocomprendre? Echechere eza centre ya na victoire na Kasavu. Moto nyonso aza na facilité, bazala na Bandal, aza na facilité oke Bandal, azwa taxi na akei Lemba, okei kuna ya trop loin, eya place oyo Djani abandi, abanda mosala, ocomprendre? Bonyo nde oyo nde kote Djani abandi ya mosala wana ya pasi neti nga ya comprendre eloko moko, batendance yali na baassociation, franchement eya normal te. Moselu ntango akufaki, Moselu azanga na matanga ya comédien moko te banda botama, mais matanga Moselu bacomédien moke. Moselu azangisa eloko moko to réunion ya théâtre azangisa te, aya nyonso, mais na matanga Moselu bacomédien moke, eya kitoko te. Mo minimum ya respect ezala. Chic Choc yango eyaka campus ya théâtre, eza université monene oyo ntango omona yango kaka mateka, eya kitoko te, eza bien te, eza kitoko te. Mo minimum ya respect po ezala. Ngalieli ya n'importe qui te. Mamo Ngalieli asa na mboko, bato ebele basala te ebele. Ntango orespecte motu wana te, eya kitoko te, eya kitoko te. Na Kinshasa, Djani azwa na kupa nani awa? Ti asala théâtre na ndenge akufi, aza na groupe moko te à part Chic Choc Loyenge. Ntango mwa reconnaissance wana eza te, ya mpasi, ocomprendre, eya bien te. Mwa minimum ya respect po ezala toa bato. Mandi aza te, moto mosusu amona oloba boye, mais so otali. Ça va toujours faire mal, mais lelo tozoyoka liwa na ye eza mpona mwasi. Okoloba nini mpona ndeko na biso Labrine? Te, naza na eloko oloba te. Te, naza na eloko oloba te. Soki ya conseil ya bato mpe tout par rapport ndenge toyoki, okoyebisa bango nini? Bon, vu que nabala te, nayebi réalité ya libala te, nayebi te pourquoi na matata oyo ya Jani azalaki nango, koma akovanda na mwasi akofre ye oyo asala boye na makambo nyonso ezobima lokwa na na maîtrise ya makambo wana te. En tout cas, eloko ya koloba likolo wana mpe eza te. So nakoloba makambo etali ya Jani étant artiste et comédien, voilà, et surtout que nazalaka bien na mwana na ye Andi. Donc voilà, makambo nga na okoloba yango wana, mais oyo etali oyo ndenge azalaki na poto, oyo nayebi makambo wana te. Papa biso Germain, na ndenge siko oyo mama Denise asali na œuvre mpo na yo, esali yo ndenge nini? Esali nga bien parce que eza mpasi na mawa. Moto tozalaki na ye, moto ake poto, akufi bo likolo ya mwasi, ezosala mabe makasi. Okoloba nini lelo balobi Labrine oyo azalaki mwana na bino ya théâtre, ye moto amemi ya Jani ntina liwa? Ngai nasola na Jani, nasola na Labrine. Donc Labrine aza sorcière ya liwa ya Jani. Mpo na nga, nakobenga ye ndoki ya mwasi, nakobenga ye ndoki ya mwasi, nazobenga ndoki ya mwasi. Mpona nini? Nga nayebisa ye bien: Jani aza jo na yo, bobotili ye bana misato, donc pesa Jani dot. Ezalaka bongo, oza na dot, pesa. Bande mpe kobondela Labrine. Naloba tout ya aloba nanga que non, vie nakopesa ye, mais esali mpasi. Labrine na Jani na bana misato na pale, mais azwi zemi ya libanda. Okopale kindoki nde yango wana mpona etingala kolobisa esu te. Aza mabe ya mabe ya mabe. Donc comprendre initiative tokei. Jani, nayebisaka ye soki ezosimba te, bokabwa na mwasi wana. O nayoki, mais lelo tala Jani na se akufi. Opa napesa bango baconseil, même ndeko na biso Al Pacino, nayebisaka soki ezosimba te na danseuse, tika ye, ndenge nayebisaka Jani. Mais Labrine aza mwasi mabe ya mabe ya mabe. Lelo oyo mpe matanga babi corps ezoya grâce ya mama Denise, esali bino boni? Vraiment te. Déjà tobanda kosenga mama que mama aide biso, aide biso, ebemba Jani eyela Kisasa. Donc toremercie mama Olive, vraiment merci, merci, merci mingi mpona mama mama nami mama Denise. Mama Denise. Mama Denise Nyakero. Denise Nyakero, en tout cas tosengi yo merci beaucoup mama. Oza mpena mama ya bana mpona biso bacomédien. Oyo osali, tokoki osalaka yo ata moke te. Merci. Merci. Elongaka. Fabi na sali, Fabi na sali mpo molingani tanga masolo.